Jeudi, elle a mouna ma botte la bino, bi pa ignonso, bozoami, pona kolanda, mag, FM, botte la bino, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, ngai, nazaline, sengo makasi, ya kwa informe bino. Tofungola mag, FM, ya mokolo alelo, pona kwa epsa bino, ke direction Kinshasa, kunangufu, ezaline, terre, ma be makasi, reportage. Oyo ezali nango bilanga ya loso te kasi ezali nde matiti oyo ebota awa na direction ngufu Kintsaku na commune ya Matete. Nzela oyo ezali parmi ba route secondaire ya commune oyo kasi model e komeli pardon binomo botala salite matiti ba ma etelemi bute en plastique pe soso pembe azanga kamboka te ye wana na pointe donc nzela e commune a été a mabeko leka. Tellement nzela yango ekufa nango kala population baloba baloba balemba bakonzi pe babeta kara ti lelo solution ezwa makate koto yo malaria ekoki korate yo te po degre bangungi babota maka pa moyen donc awa penza bana kuena biso ya koko matete wana ti awa nyonso okende vers Kisenso ebukana esata 10 ans esalama nango te toyeba te gouvernement eza tozala te. Ba chef de l'État, on s'arrête, on s'arrête. Ba député de voter, on s'arrête, on s'arrête. C'est comme ça, on s'arrête, on s'arrête. On s'arrête, on s'arrête. Mais pas le gouvernement va s'arrête. Ah, on va quand même, tout d'indaka. Soit vous le bêtez, tout d'indaka, soit vous le jetez. Soit vous le bababala, à ta mouta, les colons la table en bas. Ta dimension. Soit vous le bêtez, on s'arrête bien. L'on l'a bango, chaba tout sous bassin, bon, on s'arrête. Okangi bango kangi mobuta la so o sa bien de alongo la che musuzu alongo la che musuzu yo kangi kana boka kamna bango za bongo te ba yaki na ba tracteur awa un certain jour awa ba onde ba yeko bumango bien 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 monike ba yaki na butu ba yena butu ba che ba projecteur awa quatre projecteurs tout au cas ke ba sa na musala on sait pas ce IP bazali na bona projet na bango bazwa ka mwa mabele ezalaki wana banda pe bazwa na pe bakenda tisikona ne omuni ke ba matiti o nyoso eboti awa to ko interpeller kaka bakonzi en tout cas bosunga population ya commune ya Matete na ko bongisela bango nzela ndenge zo salema na ba commune misusu po bango pe bazana droit ya ko bénéficier na vision ya chef de l'état lokola ba congolais nyoso boye tandenge che tandenge sali kitoko te bawe wa na ville province ya Kinshasa elongo na ba chauffeur ba lembi na oyo etali tracasserie ba ebite ba tosa nani po ba roulage ezala ba policier bazali kotungisa bango reportage Kinshasa makambo Kinshasa makambo tambola na mokili omona makambo awa na ville province ya Kinshasa tracasserie ekoma nango muninga ya ba chauffeur pe ya ba wewa ba chauffeur ba yeba kate nani oyo akoki kocha ordre na nzela okomona policier atamboli tamboli ya monika zalimpia kalobi nga akosonga nda kupia kate tika na tele malanzela na botela ba chauffeur mu comprena pa okomona atelemi na mwa carrefour abandi koluka kokanga ba chauffeur na ndenge ya désordre ba we wakutu nde ba mona makambu na bango ata ba roulage baza sur le terrain okomona kaka ba policier ba bandi kocha désordre pe embouteillage et botami. Okomona chauffeur alingi kopesa contacte chauffeur abandi mbutu mbutu na ba policier okomona pe na coin roulage telemi na na kimia Tomi tuni nani oyo akoki kocha ordre na nzela est-ce ezali policier to ezali roulage po toza ko comprendre te nani akosala nini nani aza sensé akosala musala oyo te est-ce kokanga ba chauffeur ezali musala ya ba policier tope ezali musala ya ba roulage toko senga kaka na general Silvano Kasongo asalisa nanu mobange na parade
Tchad, a mekana nou ko faire comprendre belement na ye, musala na bango ezalaka nini. Po policier azali sensé ko kangaka ba chauffeur te. Oyo ezali kitoko te. Kinshasa, ezalaka nini yango? Makambo boye okomona ngo na ba pays mususu te kaka na Kinshasa. Eh, Congo na biso échange ko. Na quartier Kindele population bazali komitungisama na oyo etali érosion ezali ko déranger mango makasi bolanda reportage ya Enoch Mafuka. Na quartier Kindele na commune ya Monga Fula population bazali konyo kwa mama kasi bino moko botala ndenge mobange na érosion esalemi awa. Érosion oyo esala ba dega ya ndenge na ndenge ba mapangu ekenda awa kutu ba kola mapangu misusu ba kufa likolo ya susi ya ba mapangu na bango ndenge ekenda ba tupe misusu ba kufa awa ba mire kwelelela bango banda kwelelela bango pona kaka érosion oyo botala ndeti ndako oyo ya 555 eza deja na risque ya kokende awa kaka soki kaka mvula makasi sebeti lisusu ndaku oyo eko pesa bay peples oyo eko yebana teke ndaku ezalaki population bazali kolela bayebite soki bakonzi babeta bango kara tope bayebike quartier Kindele ezalaka kaka po bazwa kata soutien moko te ata autorité moko te ya kitako toyo pona kosala ata constat ya pamba bazala assurer ke bakonzi bayebi bango to na problème grave ya mambo etali na no ba raison rodion j'espère tout amour na journaliste tina ici iza obuka na ba dega ba papa kutu balongwa ba kutoyo ba mama bakima ba mapango ikenda mo mwente bakonzi boya nanu awa na quartier Kindele na commune ya Monga Fula pona ko pesa solution na peuple na bino po quartier Kindele ezali ko kende malembe malembe na disparition a cause ya érosion oyo soki bosali quelque chose ya ko arrêter érosion oyo peuple bako sepela bobo sanate kalate 2023 belection ezali ko banda banani bako voter bino boye bele population ya commune ya Ngaliema bazali kolela na oyo etali pasi ya mai mai ndebo moi c'est-à-dire l'eau c'est la vie baloba yango etikalaka ka slogan pona bande kwa masisi awa na commune ya Ngaliema bisika nini tokuti bongo activité principale na bango na oyo etali approvisionnement ya mai ezali se baforage. Ba forage ne ezali bongo ba source ezali ko permettre bande ko bazwa mina koto yo ba e ba bongo ko zwa ka ba mayi pona ko sela misale ebele we ezali bongo mabota kasi pona ko zwa mayi yango ezali a ofelete esenga ka kozala na mwa eloko c'est-à-dire bidon awa ebani na 150 ba misusu ba tie 200 soki ozali na cantine wana opesi bongo 100 francs ezali bongo nde kote yo ba mesana na bango kola mukatongo nyonso koya koluka mai na ba forage bidon nde ekoma bongo sakame na bango po soki otali kote yo bato nyonso batambolaka na ba bidon na maboko mikolo nde tokomosela mai ya ba forage ye meza na ba forage musupeka kezaka nde moko batya yango penda propreté po batyeli biso forage moko na munde bazoya kotya yango pa bato ya nini tokomona mwa sava me ba source beleza ba forage beleza malamu bidon to bandai kotoka na 200 francs mais oyo nde ba tieli biso 150 nde ba bandisi ka ba tieli biso 150 koto ezaka forage nde ba to salela mai biso ezati a part ba source muke na moni bo senga ba kontine bo sunga biso ba to zokata mai yango fele bo eza malamu toko senga na bakondi ya régie des eaux baye bake koto po na bango ezali manka gagné po tisiko yo population yo baye bi ma ya pompe ndenge za lakate na yango bo sala na lumbango bo kolisa politique na bino po te régie des eaux azali na poste ya mosolo mosolo ngo bo kozwa soki bo tieli bandeko o mai tango bo kufuta facture e ko sala eloko nzela ya kimbantse ke ezali netamako ya mabe makasi surtout lokola banvula ekomi kobeta nzela ekomi impraticable nzela ezali kobeba mweto so tovanda pona transport banda 10h tovanda ki transport moye ezali te po nzela ezali kobeba
atuwa marambo elega na Congo oh bao tala to ba mona te tozo kemba to mo akaba mbongo eke na ba paye ba tumsusu biso mo ba congolais to soufi banda 10 heures na vana ki transfert za te tala prince eza ko beba mo ba kamnye ko te za te souffrance leki prince na biso ezala ki bien ba ingénieur ba tio ya mai baye fe ba changwa ta koto toza a mupanzi batika prince na biso bien bango ba ba buki vraiment prince prince c'est ça qui vraiment lix donc jeep roya et le ka transco e bandai ko ya bo transco ya souté ba ba buki ba koti ba chona bango ba chona pe koma ko bimsa chaque jour mai chaque jour to lalika na butut na tango to la mukabwe mai donc camion moye la eleka exalté c'est là o biso to comprendre so ki biso to za suka mokilie o pa so ki to za la kana kimbatse ki to ye barate to si to lembi na biso ba député ba yaka ka ko kosa ba na ba loso na ba polo ya ya to nga ku na voter te si ko ta la nzela transport comme il passe ba comment on kata ba demi demi ponzele za mabe est-ce que mboko ba konzi bazato bazate bote ka mboka oyo to ka bola mbongo nga ku mbongo na nga na voyager au moins ba ingénieur ba ko sala nzela oyo nde ba baby seli biso pe na nzela mai yango nga ku na makalisa nga boke nda nya ta pe mai yango bo mona libulo za ti ao bango ba chimbo na kati ya prince bo ba fingisa siko president na biso ti ba chimbo la ki prince ba ku ta ki da prince oyo ao ba chimbo li ba che ti ona bango après ti wana toboki et baby since la nyoso ndenge boko mona nzela iko miboyi ko sala biso ya li gouvernement ata ila biso nzela oyo abongisa nzela oyo poto za la malamu awa boye ba terrasse ba salité na kati ya nzela Mag FM ekitaki epai ya ba mama maraîcheur ba oyo ba lona kandunda pona kolakisa biso lolenge nini elona makapo ekoma na banda kuna biso biso bilo na biso oto lona ka tout somba ra graine graine photo somba yango to boaki ba gène plein temps ekola yango na to zolona yango papa zolona donc tout ça li la ka bongo donc tout ça na passi surtout ba graine faut somba yango ko somba tango ko somba yango boaki ozeli tango ekola na to kamati to andi ko lona ndengo na ka biso to sali la ka musala nyoso ezangi bénéfice té donc li tomba fweza la po kola mka 4 wana po ya ko luka c'est que bénéfice fweza la ningezana par exemple to sombi ndeti linzanza moko ya graine ezana 1000 francs tango yo ko boaka yango ozwa pe ka 1000 francs té obwaki de manzanza ndeti okuna ba jeune plante to boaki wana to boaka ki graine e bimiseli biso déjà 3 bandes de yango to bandiko nani ko sala mais nani pe sili karate bénéfice ezali nango na saison sécha en tout cas benza to zara na difficulté à fumer fumer benda fo to sombaka ah ou to boti ya to somba loko la ba boti ya fumer wana to somba paquet mo na 3000 francs po biso to tatona na biso benda donc l'état bandona na biso ministère ya agriculture benza a s'occuper na biso te même ba formation kaka oyo donc ba pesa ka biso te bateki ya wenze ya monga fula ba préférant na bango ko te ka biloko na mabele na place batanda kango na ba mesa likambo ya ko kamwa balandi ya Mark FM lokola momesano na Kinshasa mobimba awa pe na wenda monga fula tokutaki kaka ba mama bazo teka na bango na se pona bango kotanda biloko likolo mesa tope kokota na kati ya wenze yango ezwa kozangisa bango ba client na yango ba préférant na bango ba bima na katikati ya banzela ba tondisa banzela pe ba tandaka biloko kolia na se wana nde client akomona na facilité pe akosomba yango kasi na opération ya papa Gentini Ngobila na o etali bongo kin propre awa pe ako bengana ba mama oyo ba ali ko sala ba marché pirate kasi ba mama olokola momesano ba kosuka wapi na yango mama oyo apesi mbela na ye asengi na ba mama oyo balongo wenze bayeba na kozonga pe koyeba na kotanda na kati ya wenze po ete bango nyonso bazala ba bénéficiaire souci na biso to sanga na biso nyonso teka esika moko tozo teka te tala to bimiti na balabala tozo teka na biso te tozo souffrir batu bango baza libanda bakria po bako te biso eza pasi po tozo ata mo 10000 francs ma mukolo moko tozo teka te to sanga na biso nyonso na kacha wenze balingite biso moko tozo tonga ba ma wenzo epenza bango baza libanda basangisa biso nyonso to vande sika moko to teka po toko ko tonga libota na biso
likambo oyo ezali likambo ko kamwa pe yango ekomi mo mesano na ngomba mokonzi Kinshasa toko senga na bakonzi bango ba telema pe bayeba na ko trouver solution po ezali normal te komona kote kabiloko ya kolia na se a pe mbule toko suka nengeni Koka mwana wenze ya kikenda biloko ezali koteka mana moins cher ya kusakana te. Vie sociale ya bakinwa ekomi pasi makasi na oyo etali kolia biloko ezali ya komata na ndenge ya kusakana te. Nde na wenze ya kikenda awa na quartier Konluka na commune ya Ngaliema bateki ba koma na bango koteka biloko en détail, c'est-à-dire soso boyebi ke soso esomba makakaka ya mobimba kasi awa ba koma kokata morso 500 kaka ndenge bozali komona mabumu makoso quiz awa ekata maka 500 na faux pas sokozana na 2000 osombi mwa 4 morso na yo okalingi pe olobi na lambi soso na lie musuni ya soso ezala bambisi ya kokauka tala ndenge bakangi yango mipiku na 200 francs na 300 francs awa sokozana na 1000 francs okolia mbisi ya kokauka pe osepeli olie bio Population bakomi kolela misusu bakomi koloba mboka ezokende wapi po eta oyo biloko ekomi koteka ma en tout cas pardon tozali kokende na pauvreté malembe malembe difficulté tozana ngo awa yango oyo mbongo muto azala pena na mbongo ya kokoka po asombe eloko na ndenge koki eloko te mbongo siko kotala muto azana 3000 5000 azoluka eloko ya 500 Et le quoi de ça? Et le quoi trois ça? Moi, je suis autrement exact. Il faut tout dire que pour gagner les fils, que na boma na zokakata muke. Mais place tozo uta tozo mba biloko très cher. Lisoko ke libongo ke masine biloko ezatane. Mais ceux qui toye ao, au moins que le quoi la pesa monoko moko. Bon, tozo koko kote kate penza. Pour ça, tozo chita le belé. Qui là va ressembler à Tembongo et Zate. Bam, tout ce qui va possibilité. Donc, on va tout faire à kilo. Mais tout ça va moins 2000, à moins 3000. Aïe, ça va être bakati. Ça va bakati, à moins bilo, bakati, kati, à kekolia. Moi, tout ce qui va possibilité. Gouvernement congolais en tout cas bobongisa social na oyo etali kolia peuple alia malamu asepela po balobaka ventre affamé na pas d'oreille awako mokonzi ya mboka alobaki le peuple d'abord kasi peuple bazokemba bazo bénéficier te yango malobango ezalaki kaka slogan ya pamba po na terrain eloko moko ezosala mate na oyo etali social Boyoki. Yo mutu ozali ko bela maladie ezali ko tungisa yo tungisa mitango mulai kende mbangu na centre hospitalier Dominique Lecœur okozwa soin oyo elongo bani. Fini fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku oyo ezali ko boma ba kongole mingi po Mo bange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yango yo. Centre hospitalier Dominique Lecœur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecœur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko detecte maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala detecte awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge
Bomi tungisa mate kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Le Cœur prise en charge ezali assuré. Et sengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Le Cœur ezali na ba service lokola chirurgie, maternité, radiologie, kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba passion na bango bazala bien traité. Na oyo etali ka d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpitalité benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo ti na ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka ti bokokoma na hôpital. Makambo boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Le Cœur te otuni ngai centre hospitalier Dominique Le Cœur ezomi wapi boki mambangu na quartier Joli Park avenue ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema. Bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda kupo la santé n'a pas de prix boyoki. Oyo kakakaka quartier Ngomba kikusa kasi mag FM sali bino historique nango bolanda. Quartier na biso Ngomba kikusa bato babenga ngo ipen mais za ipen te za quartier Ngomba kikusa. Za quartier oyo ba autorité ya pays ba ibakamba mboka oyo même ba ibazokamba mboka oyo aujourd'hui presque dans le quartier Oyo. Nous avons 14 localités dans le quartier Oyo, mais 7 localités Oyo. Nous avons des difficultés dans le quartier Oyo. Les quartiers sont les plus dans la commune de Ngaliema. Donc, il y a des quartiers qui sont les plus mais les quartiers sont les quartiers les plus dans le quartier Oyo. Bon, dans le secteur Oyo, il y a plus de 300 000 habitants. C'est 1 million de populations dans la commune de Ngaliema. Donc, 300 000 sont dans le quartier Ngomba Kikusa. Donc, si on a un quartier Ngomba Kikusa, 10% il y a un quartier Ngomba Kikusa et Fanny dans 7 quartiers, plus ou moins 30 000 habitants au Basali sans infrastructure de base. Donc, ça dit quoi, on a lobby sans infrastructure de base, tout ça, on a Wenze à l'État, école à l'État, hôpital à l'État, terrain à l'État. Donc, vraiment, tout ça, on a pas de difficulté, moko, au Isaïa Makas. Avenue au Kinshasa, sur basse ligne, on est au bal à la route Genesti, na maman Kokokuna, na route Telecom. Kinshasa est bandit juste na avenue Marine. Nége route Nzolana, et quoi na Marine? Kinshasa paie et quoi na Marine? Et on a lancé appel na ba autorité à Mboka, surtout gouvernement provincial, président et assemblée, hein? Au Kitaka côté on a boadi, ou y a bien pas difficulté côté, mais biso tozo lancé appel pour na signaler bino ke. Donc même dans la IPEN, les gens directement à Bimi dans la route Télécom, à Congo Central. Même dans la route Alimete, à Bimi dans la route Manifeste, à quoi dans la route 24 à Bimi IPEN, à Kiti Kinshasa, à Kei Malamoko, à Congo Central. Pour la Macambouya réside des eaux, en tout cas, Bosana. Bosana de Konangaï. Y a un autre dossier en Abakunja, si on a une réside des eaux, Batala, localité à bois du quartier Ngomba Kikusa. Batala na bois du Awa pour nous pèser maï la population. Au moins, les Baksonios sont chefs de l'État au Sala, s'il vous plaît, Neko. Baksonios sont chefs de l'État au Sala. Bisso Koto, tout le monde en route. Merci tout d'abord, on a chef de l'État. Na ndenge a pensé ko koti la biso wifi ti na se ya mai s'il vous plaît wifi même ti na se ya mai awa na bois di awa. Donc merci pour na ki wana eza ki mo photo protéger yango mais eloko to regretter makasi et ça les lia batu ya sinel ba yo bazo tia ba poto oyo bota la ndenge batiki ba poto ça fait un mois batiki yango boye soki kuyi ba batiki yango boye ba encadrer yango te ba tika ba mabanga. Je suis interpellé par l'autorité. Je suis rappelé que je suis un homme qui a été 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 un homme q
to boy ke lobi to lo ba papa fachita le biso boy gouverneur a ville gentil ngobela ta le biso boy non ba interpeller ba service wana ba ya ko sisa misala na bango. Même gratuité côté exacté fiasco na fiasco côté et l'autre exacté na gratuité pour l'année mais quand les alités quand les alités tant on a l'obino qui est sans infrastructure de base donc l'état a pensé pour ça les locaux moko côté ou t'es à l'école privée alors et moi n'a pas tout bas on a mané à ma bête mais tout au signal n'a l'état n'a biso tant à l'eau ça la action n'a pas commis le moussous à penser à taper pour n'a pas l'éco au bazar côté. Na historiki ya ngomba kikusa ndeto suki si Mag FM ya mokolo ya lelo kasi. Soki bo sepela ki na edisyon bo pesa merci mingi na ekipe redaksyonel elongo na ekipe teknik oyo basala ki musala kitoko makasi. Kasi avanto kabwana tika to souwete joyeux anniversaire na papa Vicky Kachingu oyo abotama mokolo ya lobi. Awa FM television e souwete ye mikolo ebele na kati na mokili ya tata nzambe papa biso bana na yo tolela yo makasi oyo wapi umela po tozali na posa na yo kasi lelo eko inda mabepo 25 taba eko tumba makaka na 5 kwanga pamba soko zoke invitation te s'il te plaît ko ya kotungisa biso te de la part ya Kabuya Christian tolo bali susu nini kaka ndenge tolobaka mikolo nyonso eloba nango maître Maloua Billy Cléophas nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Est-ce que boyoki toto bandila j'espère boyoki pe bo comprendre ngana bino tokutani mikolo ezali koya te.